na ngonga kitoko, ngonga tolandaka Intercession Miracle. Intercession Miracle ezali programme ya Sentinelle TV, programme ya Sentinelle ya Diaspora, animé par les Messagers de la Bonne Nouvelle, oyo bolandaka Salomon Proverbe 3030, Salomon Didier, Salomon Didier Songo, ye wana oyo bolandaka, mopalanganisi ya sango malamu, animateur ya programme ya Sentinelle TV. Alors, chaque vendredi tozalaka bongo na jeûne et prière. Chaque vendredi tokenda kolela mawa na Nzambe esala na mboka na biso, na bomoi na biso, likolo na bana na biso, likolo na bavie na biso, likolo na nyonso. Esengeli boyeba ke tokómi na ntango na suka, na ntango oyo nyoka ya Moïse na nyoka ya Pharaon ezalaki banzete, soki babambi na mabele ekomi banyoka. Mais sango ya kitoko yali banyoka ya Moïse ezomela banyoka ya Pharaon. Esengeli osambela, esengeli ozala moto ya bajeûne, esengeli ozala moto ya kokila, parce que mokili oyo, so bafungoli yo miso ya molimo, okokamwa makambo nini elekaka, babitumba nini toza nango, biloko nini bato balona na barond point, biloko nini batiaka place toliaka, biloko toliaka epurifiaka yango, makila ma Yesu ekambaka yango, ekontrolaka yango. Ndako yo ovanda, oyebi te moto ya liboso ovanda nani. Bahotel ya bandako ya baparent ezolanda biso, bato na communauté tout autour na biso, bato ya misala mabe, mitema mabe, baza kobwakela biso baflèche, koloba makambo, kolaka, koya kobina liboso ya baporte na biso. Tozosenga makila ma Nzambe eprotege biso. Toza na posa makila ma Yesu ecouvraka biso. Toza na posa ya kojeûnaka, toza na posa koluka elongi ya Nzambe. Yango lelo tozokende kobondela likolo na destinée. Destinée ezali mabongisi oyo Nzambe abongisi yo nano obotami te. Nzambe atinda motu na motu na destinée na ye. Mais soki ozalaki diba, monde de ténèbres abloqué destinée na yo, monde de ténèbres asasi yo, monde de ténèbres asali yo mabe. Alors esengeli bajeûne, basupplication, kolela, kopondela, koluka mawa na Nzambe, mpo Nzambe abimisa biso na miongo na Satana, abimisa biso na bato oyo babloka bavie na biso, na bato oyo balobaka mabe mpo na biso, na bato oyo basalaka baincantation na butu mpo na biso, na baeglise oyo bato ebele bakoti. Parfois ezali bongo batemple ya monde de ténèbre, bakabi âme na yo. Yango esengeli mwana na Nzambe azalaka na jeûne, prière, alukaka elongi na Nzambe mpo Nzambe aleka na kobatela ye. Yesu Nzambe na bomoi, Yesu elonga na nyonso, likolo na se egumbamela yo, yo Nzambe, Nzambe na bolingo, likolo na se egumbamela yo, o Nzambe otonda na bolingo. Yesu ozali malamu, o Yesu otonda boboto, likolo na nse egumbamela yo, yo Nzambe, Nzambe na bolingo, likolo na nse egumbamela yo, yo Nzambe, Nzambe na bolingo. Bien-aimé, tozotombola mongongo kobanda kopesa Nzambe merci, kokumisa, konetole, kosanzola ye. Esengeli boyeba, Nzambe alobi azoluka baadorateur, ceux qui l'adore en esprit et en vérité. Totomboli mongongo. Kombo na yo Adonai, kombo na yo El Shaddai, kombo na yo Narcisse de Sara, kombo na yo Cèdre de Liban, mobateli, motomboli, monetoli. Liboso na yo Nzambe mosusu aza te, nsima na yo akozalaka mpe te. Mokeli na bakeli ezali yo. Wuta yo okela, moko te akoki kokela yo. Ozali ebandeli mpe suka. Kombo na oyo Yoshua Mashia, kombo na le Roi des rois, kombo na Jehova Nisi, Jehova Rafa, kombo na Tsidkenu. Yo ozali Adonai, ozali El Shaddai, ozali Elohim, oza le Dieu le tout puissant. Nzambe na bomoi, kumisama na yo. Mokili momegumbamela yo. Mokili mobimba enetola yo, mokili mobimba esanzola yo. Nzambe na bomoi, Nzambe malamu, totondi yo Yawe, tokumisi yo Yawe, tosanzoli yo. Nani yango abatelaka lokola yo? Nani yango atombolaka lokola yo? Azali te, azali te, azali te. Toyembeli Yesu. Azali te, azali te, oyo akokani na yo azali te, azali te, azali te, oyo akokani na yo azali te. O awa na se mpe na nyonso mosusu azali te. Na Eropa na bakontina nyonso mosusu azali te. O awa na se mpe na moka mosusu azali te, azali te, azali te, azali te. Oyo akokani na yo azali te. Bien aimé, soki oyebi banzembo oyembaka na biso, tozokende koyebisa na Nzambe moko te akokani na ye. Banda mokili esalama, le créateur de l'univers ezali kaka ye. Ye nde akela nyonso, ye nde alobaki moi ezala mpe moi ebimi, ye nde alobaki likolo na nse esalama mpe esalami, ye nde akela moto na lolenge na ye. Toke koyebisa aza Nzambe malamu, aza mobateli malamu, aza mosungi na kokamwa. Nzambe monene lokola yo aza te, Nzambe mobateli lokola yo aza te, Nzambe atombolaka lokola yo aza te, Nzambe akela lokola yo aza te. Oza le seul et l'unique créateur, ozali Nzambe monene, ozali mobateli, ozali monetoli. Nzambe monene, Nzambe monene, Nzambe na ngai yo kumbama libela. Nzambe monene, Nzambe monene, Nzambe monene, Nzambe na ngai yo kumbama libela. O Yesu monene, Yesu monene, Yesu na ngai yo kumbama libela. Nzambe monene, Nzambe monene, Nzambe monene, Nzambe na ngai yo mosusu azali te. Nzambe mosusu aza te, oyo abatelaka lokolo aza te, oyo atombolaka lokolo aza te. Yo obundelaka biso butu na moi, yo okela biso avant ke tobotama, yo oponaki biso, oetablisaki biso. Totondi yo mpo na bolamu na yo, totondi yo mpo na bozalisi na yo, totondi yo mpo na bamerveille na yo. Kumama na yo, mokili mobimba egumbamela yo, Eropa egumbamela yo, Amerika egumbamela yo, Azia egumbamela yo, Oceanie egumbamela yo, Afrika egumbamela yo, na se na likolo egumbamela yo. Ozali mokeli na bakeli, ozali Nzambe malamu, ozali mobateli malamu, oza mosungi na kokamwa. Natondi yo Yawe, nakumisi yo Yawe, nafukameli yo Yawe, nanetoli yo Yawe, Nzambe na bomoi, Nzambe malamu. Kumisama na yo, sanzolama na yo, netolama na yo, Nzambe na ngolu, Nzambe na mawa. Bien aimé, tozokende obelela makilo etangaki na Golgotha ezwa contrôle ya bomoi na biso, ezwa contrôle ya bana na biso, ezwa contrôle ya bandako na biso, ezwa contrôle ya vie spirituelle na biso. Soki eza na biloko toliaki na nzela na wenze, toliaki na nzela na bashop, na bamagasin, na basupermarché, oyo ebomi bonzambe kati na biso, oyo ebloke bomoi na biso, makila ma Yesu epurifie corps, âme, esprit na biso. Makila ma Yesu ezwa contrôle ya vie na biso. Tobondeli bongo na kombo na Yesu Kristo. Kolo, toza na posa makila na yo. Makila na yo nde esombaki biso na ntango na pasi. Makila na yo nde esombaki biso na Golgotha. Makila na yo nde olobaki tout est accompli. Eyaki kolongola ba condamnation, eyaki kolongola nyonso ya botutu, eyaki kolongola nyonso ezotatola bokonzi na yo te, eyaki kolongola nyonso ya ba flèche enflammante ezowuta na bandako ya baboti na biso, eyaki kolongola nyonso ya botel oyo ereklamaka biso banda ndako ya baboti na biso ti lelo. Tobeleli makila na yo epurifie corps, âme, esprit na biso. Epurifie corps, âme, esprit ya bana na biso, ezwa contrôle ya bomoi na biso, ya vie na biso spirituelle, ya vie na biso, ya destine na biso. Yo oza Nzambe malamu. Kumisama na yo, netolama na yo, sanzolama na yo, Nzambe na bomoi, Nzambe malamu. Moko te akokani na yo, moko te akokani na yo e. Solo moko te akokani na yo, Masiya e, moko te akokani na yo. Bobele yo Yawe, bobele yo e. O bobele yo e Yawe, bobele yo, bobele yo e, bobele yo Yawe, bobele yo Yawe, bobele yo Yawe, bobele yo. Mosusu te Yesu, mosusu te. O mosusu te Yesu, mosusu te, mosusu te, mosusu te Yawe, mosusu te Yawe, mosusu te Yawe, mosusu te. Oh, only you, Jesus, only you. Oh, only you, Jesus, only you, only you, only you, Jesus, only you, Jesus, only you, Jesus, only you. The King, Jesus, King, the King. Oh, King, the King, Jesus, King of the King, King, the King, King of the King, King of the King, King of the King, Jesus the King. Oh, only you, Father, only you. I give my life, Father, protect me. I give my life, I give my life, I give you my life, I give you my life, protect me. God, I give you my life. I want you to protect me. I want you to protect all of my family. I want you to protect my country. I want you to protect the country you receive me. I want you to protect all of is belong to me. I want you to be my savior. I want you to protect me because you are the only Father. You are the mighty God. You are the only who create everything. We thank you, Father. We celebrate you. We know you, God, because you are the best of the best. You are the God of God. You are the mighty God. Be blessed. Be blessed in the name of Jesus. Amen. Bien-aimé, tozokende kobondela mpo na destinée. Nzambe akela biso mpo tozala bien. Nzambe akela biso mpo toréussir. Nzambe akela biso mpo tolelaka te. Soki tozolela, soki toza na baproblème, soki ezosimba te, mingimingi ezali Nzambe te, mais ezali bitumba toza nango contre monde de ténèbres, contre bato na coupe, contre bato na misala mabe, contre Satana. Yango wana tozokende osenga Nzambe mawa na ye na kolongola esprit nyonso tu ya blocage, kolongola baflèche nyonso tu oyo ezolanda biso banda na bandako ya batata na biso, banda na bandako ya bakoko na biso, kolongola nyonso ya maladie, kolongola nyonso tu oyo ya esprit ya contrôle, oyo ya blocage, oyo ya mikakatano, oyo nyonso tu ezwi nzoto me eza na pouvoir ya likolo na biso te, euti na bato. Nzambe akende kobuka yango mpe alongola yango. Tobondeli bongo na nkombo na Yesu Kristo. Nzambe, yo olobi ete oyo ayambi yo, molimo na ye ekomi kozwa contrôle mpe koprotege ye. Kasi biso toyambi yo, biso topesi bomoi epa na yo. Mingi baza bongo kolela, mingi baza bongo na bablocage, mingi baza bongo na maladie, mingi baza kolala te, femme, mari de nuit, mingi baza bongo na baproblème, ndako eza te, mokanda eza te, libala eza te, bana bazobota te, aza na bana te, bana oyo babotami, bamisu baboti me bana mayele te, bana na criminalité, bana na moyibi, bana na bisimbasimba, bana na kosimba badrogue, bana na bitosatosa ya kolanda culture ya mindele. Nkolo, tobeleli mawa na yo. Nkolo, tobeleli mawa na yo, tobeleli mawa na yo, tobeleli mawa na yo. Kitisa nguya na yo, kitisa nguya na yo na bandako nyonso to ya bachrétien. Na baoyo nyonso balandaka biso na Sentinelle TV, na baoyo nyonso balandaka biso na Sentinelle ya diaspora, na baoyo nyonso tu baza bandimi ya la moisson mondiale ya monde, Nzambe sala ya minene, Nzambe sembola loboko, Nzambe kita osala, Nzambe toleli destine na biso, destine na biso esanga ezala ya minene, ecrie baporte efongwama, mapamboli elanda biso. Kolo, destine na biso, Kolo, tozolela likolo ya destine na biso. Yo okreaki biso mpo na destine ya malamu. Oyebisi mosali na yo, olobi: "Je connais les projets que j'ai formulés pour toi." Liloba no elobi ke tu nous as créés pour avoir des projets de bonheur, pour que nous bénéficions cela, pas le malheur. Oyebisi Jérémie: "Je vous ai créé parce que je voudrais que vous puissiez bénéficier tout ce qui est bon dans votre vie à travers ma parole." Baprojet ya bonheur ezali bongo partage ya bana no, baprojet ya malheur ezali bongo ya bana no te. Tozokende otelemela nyonso baprojet ya malheur, tozokende otelemela nyonso esprit de mort. Tokomi pembeni ya fin de l'année, bamosusu basi bakangi bango bataba bonane. Kolo, tozokende okata basinga wana na nkombo na Yesu. Makila na yo epurifie. Tozokende otelemela oyo nyonso to ya bamort subite, tozokende otelemela baoyo nyonso tu na bafamille na bango pembeni ya bonane bato bakufaka. Kolo, stope likambo oyo, Kolo, stope likambo oyo. Destine ya moko na moko, yo protege yango. "Je vous ai formulé des projets de bonheur et non de malheur." Ezala projet ya bonheur mpona baoyo bazolanda biso, projet ya bonheur mpona bana nyonso to ya RDC, projet ya bonheur mpona bandimi nyonso to ya monde, projet ya bonheur mpona baoyo nyonso balandaka biso. Kolo, toza na posa ya projet ya bonheur. Kolo, toza na posa ya projet ya bonheur. Nzambe na mawa, destine na biso yawe, destine na biso yawe. Satan akoki kokontrole destine na biso te. Kende kopotola nyonso tu oyo Satan azokontrole. Nzambe na mawa, Nzambe mobateli, Nzambe motomboli, nazali na Yesu, nga nazali na Yesu o, nazala Yesu na motema na ngai. Nasimbaki elamba na ye o, Yesu abikisi ngai na pasi. Naza na Yesu, naza na Yesu, ngai nazali na Yesu, naza na Yesu na motema yanga. Nasimbaki elamba na ye o, Yesu abikisi ngai na pasi. Tozokende osenga confusion na monde de ténèbres. Baoyo nyonso bakanga destine na yo, baoyo nyonso bakanga destine ya bana na yo, baoyo nyonso bakanga destine ya famille. Okomona basi tala kitoko babalaka te, okomona basi ya mabe bazobala, okomona basi oyo bazali na baklasse, basilisa baklasse, baza na badiplome na bamibali, bazozwa mosala te. Me okomona bato oyo batanga te bazosala. Nzambe, yo oyo ozali Nzambe oyo oloba soki mibale misato batelemi, basakorde, babondeli, nga na kosala. Kolo, tozokende obondela mpo na destine ya bato oyo babloka bavie na bango, babloka mabala na bango, babloka bavoyage na bango, babloka mikanda na bango, babloka kobota na bango. Nzambe, kota na badossier ya immigration, banda kostope baoyo balingi barefoule, banda kostope baoyo balingi barefoule, banda koreconnaitre baoyo baza na mikanda. Baoyo baza na Afrike bazoluka bavisa, pesa bango bavisa. Bazoluka misala, pesa bango misala. Kolo, totelemeli plan nyonso ya monde de ténèbre, ya mort subite, ya refoulement, ya maladi, ya kozanga, ya baaccident, ya pasi, ya bamigraine, ya bokauki. Totelemeli yango. Makila na yo, kende kozwa contrôle ya bomoi na biso, kende kopotola destine nyonso. Soki bakunda yango na se ya mai, soki bakunda yango na kati ya boseyan, soki bamema destine ya bana na yo na bamonde de ténèbre, toke koarrache yango na nkombo na Yesu, toke koarrache yango na nkombo na Yesu. Nzambe na bikamwa, Nzambe mobateli, Nzambe motomboli, Nzambe monene, kitisa nguya na yo, sembola loboko e. Nzambe alola, sembola loboko. Nzambe alola, sembola e, sembola loboko e. Nzambe alola, sembola loboko o, sembola loboko e. Tolingi tomona, sembola loboko, sembola nde loboko, sembola loboko e. Nzambe alola, sembola loboko. O kangola babeli ye, babima na bopito, kangola babeli ye. O bimisa bakangami ye, baza na baboloko, bimisa bakangami. Nzambe alola kita ye, sembola loboko ye. Nzambe alola sembola loboko, sembola nde loboko ye, sembola loboko ye. Nzambe alola sembola loboko. O kitisa nguya e, esika bakangami, kitisa nguya e. O kitisa onction e, ebuka bakale, kitisa onction e, kitisa nde onction e, kitisa onction e, tututututu, buka bakale, kitisa onction e, tututututututu, kitisa onction e, buka bakale, kitisa onction e. O kitisa onction e, buka malédiction, kitisa onction e, kitisa nde onction e, kitisa onction e, bakale ebukana, kitisa onction e. O kitisa nguya e, tolingi tomona, kitisa nguya e, na bomoi na biso e, kitisa nguya e, tolingi tomona, kitisa nguya e. O kitisa nguya e, Satana kima, kitisa nguya e, kitisa nde nguya e, kitisa nguya e, Satana kita, kitisa nguya e. O souffle, souffle moto na yo e, zikisa misala mabe, souffle moto na yo, souffle nde moto e, souffle moto na yo e, misala mabe zika, souffle moto na yo. Bien aimé, awa tozoyemba avec révélation. Kokamwa te soki oyoki tata mwasi aziki, kokamwa te soki oyoki voisin aziki, kokamwa te soki oyoki leki no aziki, seke ye nde ayaka na biloko wana. Yango tozobelela moto ya molimo ezikisa nyonso. Tombola longongo na yo, banda kobelela moto ya molimo ezikisa nyonso ya monde de ténèbres. Nguya ya Nzambe ebuka nyonso ya bakale, ebuka nyonso ya freinage, ebuka nyonso ya bilakeli mabe, ebuka plan nyonso to ya monde de ténèbres na bomoi na yo. Tobondeli bongo na kombo na Yesu Kristo. Nzambe, onction na yo ekita. Yo opesi biso onction mpona kobuka bajoge ya Satan. Yo opesi biso onction mpona kopesa ordre na monde de ténèbres ekende, mpe opesi biso onction mpona koreklame destine na biso. Na pokwa lelo, destine na biso ekokisama. Oyo oloba mpo na nga avant nabotama ekokisama. Monde de ténèbres, tata mwasi, noko, bato ya communauté, pasteur na nga aza na droit ya koretenir ni onction na nga ni destine na ngai. Soki azwa yango, topotoli yango na nkombo na Yesu Kristu. Zwa na yo lokumu ya netolama na yo, sanzolama na yo. Nzambe malamu, Nzambe malamu, o Nzambe malamu, malamu mingi, malamu Nzambe, Nzambe malamu, Nzambe malamu, o Nzambe malamu, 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 o Nzambe bolingo, o Yesu bolingo, yo Yesu bolingo, bolingo mingi, bolingo Yesu e, Yesu bolingo, Yesu bolingo, Yesu bolingo, bolingo, oyemba elonga nanga kumama e, elomba nanga kumama, bika mwananga kumama e, bika mwananga kumama, elonga nanga kumama, elonga nanga, oyo nde Nzambe, o Nzambe malamu e, oyo nde Nzambe, o mosungi akokamwa, kumama e, kumama e, kumama nkolo nanga, kumama e, kumama e, kumama e, kumama, o kumama Nzambe mokeli na lola e, nga nayembeli yo e, kumama e, kumama e, kumama, oyo nde kumama Yesu Masiya, Yesu e, yo nde Nzambe na ngai, kumama e, kumama e, kumama, o makambo elekelaka nga. Okambaka ngo na nguya na yo eh. Olata nakomi na suka o nakomona monene na yo eh. O bobele yo, bobele yo, bobele yo, mosusu te. Ah, ah, bobele yo, bobele yo, bobele yo, mosusu te. Bele banda koyebisa na Nzambe bobele ye. Aza Nzambe azongisa biso destine. Aza Nzambe oyo adesida avant tobotama ekokokisama. Aza Nzambe abatelaka biso butu na moi. Aza Nzambe alongisi biso. Banda kopesa Nzambe merci, totomboli mongongo. Totondi yo Yawe, tokumisi yo Yawe. Oza Nzambe oyo ageraka badestine. Merci ndenge ozongiseli nga destine. Merci ndenge obuki bakale. Merci ndenge olongoli botutu. Merci ndenge olongoli mort subite. Merci ndenge olongoli malade. Merci ndenge olongoli refoulement. Merci ndenge olongoli kozanga kobota. Merci ndenge olongoli bamaladi ya ndenge na ndenge. Merci mpo oza Nzambe malamu. Banda kovisite famille moko na moko. Banda kokende kolongola bafemme de nuit, bamari de nuit. Puissance ya kombo na Yesu ezwa contrôle ya bandako nyonso ya bachrétien butu mpe moi. Makila na yo ezwa contrôle ya bandako wana. Moko te ya monde de ténèbres azwa autorité ya kokota esika baoyo ya yo bazali. Zwa na yo lokumu Yawe, tonetoli yo Yawe, tosanzoli yo Yawe, tokumisi yo. Oza Nzambe, oza mobateli. Zwa na yo lokumu na kombo na Yesu Kristu, amen. Bien aimé, topesi Nzambe merci. Ezalaki bongo intercession miracle, esika wapi tokumisaka Nzambe, esika wapi tonetolaka ye, esika wapi tosanzolaka ye. Nzambe azala na bino, abatela bino. Tokutani lisusu lobi na programme mosusu ya Sentinelle TV mpe tobatela mapamboli oyo tozwi lelo. Yeba yango ke destine na yo ezongi soki okokontinue prière. Kumisaka Nzambe ndenge azongiseli yo destine mpe aprotege yo. Tobondeli bongo na nkombo na Yesu Kristo. Flèche moko te eza na hotel moko te ya ndako ya papa, ya ndako ya koko, ya famille na bino eza na droit elanda yo esika ozali. Eza na ndoki moko te oyo ya communauté, ya quartier aza na autorité likolo ya bomoi na yo, parce que biso tobatami na kati ya makila ma Yesu. Makila ma Yesu ekouvrir yo, ekouvrir bana na yo, ekouvrir nyonso ya bomoi na yo. Na butu lala lokola bebe, mpo Nzambe na lola azoprotege mpe azonetelo. Merci, Yesu Kristu aza Nkolo. Bye bye.